De Banza London TV avec De Brino original. Bon, esalanga eloko te, esalanga eloko te. Nayoka kaka mpasi nde baqualifier yanga sirène, mais nakipa nango trop te, na mesani nanga déjà. De Banza London TV. Baluliluli bafoto, batie kutu bacommentaire: o oh, naza kitoko, o oh, bakomela mai na tonga, tala naleki kutu Rihanna, eh. De Banza London TV. Ntango asali bongo, ntango namoni telefone likolo ya mesa, akendaki presse presse, namoni moto se prépare, akei na ye. Nasuspectaki ye pe te, nasuspecte mpe moto te ti sikoyo. De Banza London TV. TikTok akomeli ngai omise bannir, akomaki momo wana. Donc lokola nga mo na milongoli na TikTok. De Banza London TV. Ose fait bannir yo moko vi baviolation oyo outi kocommettre. De Banza London TV avec De Brino original. Wapi mbongo ya dot? Kaka kolobaloba ebele, kaka kotiakatiaka litoi mibali. Voilà, mbote na balandi tout partout dans le monde oyo misala kopesa ngai confiance na fidélité oyo bodisposaka ntan na bino mpona kolanda mosala Exercifo oyo misala kosala bino mokitoko. Wapi kaka ndenge na misala kozala nga moko te na plateau na ngai lelo, na recevoir une dame oyo asalaka mpe succès na ye fou na kati ya réseaux sociaux, mais na kati ya TikTok, Jemima Koko Njoni nde na recevoir ye, autrement appelé Neymar. Aza ye moko te, na loboko na mobali nde tolobaka, naza na manager na ye na nkombo ya Joel Mara. Bango nde tozokumbela masolo ya mokolo lelo na bango. Na kati ya masolo yango, toza juste besoin koyeba éclaircissement na oyo euti kolekela Jemima. Paraît-il que babloqué compte, babannir compte na ye, bamiso babloqué par rapport ya scène oyo tout toyokaki, oyo eza kospéculer na monoko ya bato. Mais ye moko toza na ye awa, ye nde akopesa biso éclairage na dossier wana. Voilà, je profite pour saluer bavrai vrai na ngai Elvis Tassinda ya mama Claudia et pourquoi pas à petite sœur propre Merveille Maluma, sans oublier Onita Mamba depuis Paris. Bagros bisous côté Zali, Sarah Malou Kamba Kamba depuis les États-Unis et pourquoi pas à mes deux petits Israël Mamba, aussi à Eliazar Mamba. Mon beau-frère Sampis Malonga depuis Angola, mon beau-frère Joël Ngangu Yaridi Ngangu, bah gros bisous depuis States, États-Unis côté bozali. Voilà. Cameraman na ngai Merveille, mosala kitoko kaka ndo misala kofilmer ngai milangi wapi. Fungola caméra, bandeko bazonda biso partout dans le monde bamona bainvité na recevoir na mokolo lelo. Bonjour et bienvenue. Bonjour. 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 Voilà, Jema ye yo kote tozali, moto asimba makambo ya Jema yo na mopanzi na ngai, tobeta masolo siko. Jema, boni santé? Santé malamu. Namoni mpino ozalaka bebe. Merci beaucoup. Voilà, merci. Jemima, na bana na yo, yo nde kolo likambo, disons na koloba, est ce que korelate biso vraiment histoire wana ebalaki ndenge nini te koma niveau babannir compte na yo? Et puis toyokaki y avait un ami akotala yo, il paraît-il que ye moto asali ke babloquer, babannir to mpe babloquer compte na yo. On a besoin juste éclairage, toyeba c'était quoi juste scène yango. Oh bon, nasuspecte motu te, nayebi mpe te soki eza ye, Nzambe ye moko ayebi. Nazalaki, Ibrahim ayaki na ndako, Ibrahim ayaki na ndako, ngai nakende, nake nsima, nakendaki douche kosukola, nde na nsima na ngai aye kopesa mwana na biso ya moke, mwana ya na ngai aza mwana moke, aye kopesa ye telefone: beta code ya ye Jemima. Ayabi obeta code na ye, ngai nakanga bafoto. Ngai nayebisaki ye bongo te. Na kamwe, ntango nasilisi osukola, nazongi, nakuti telefone likolo ya mesa. Natuni na auti osimba telefone mpo nakutaki yango sans code, mpo ezala na code. Nakuti code elongwe, nakuti telefone opela na bino, alongoli code. Nde Glo ayaki, mwana na mwana moke wana, mwana biso wana, ayebisanga ya Ibrahim moto alongoli, abi oyebisaki akanga bafoto. Ezali ka bongo. Alors yo na Ibrahim bozalaki, disons, est ce que boza toujours en bon terme na ye? Ouais, toza en bon terme. Bon, boza na barelation nini bino mibale? Bon, toza en relation normale, ouais. Barelation normale qui veut dire ami kaka, collègue botanga na ye? Ami kaka. Ami kaka. Ouais. Mais mpenza mpenza te. Mpenza mpenza te. Alors kokoma na niveau wana, ndenge olobi, compte na yo basalaki nini na compte na yo? Ezalaki bannir to babloquer compte na yo? Ntango asali bongo, ntango namoni telefone kola mesa, akendaki presse presse, namoni moto se prépare, akei na ye. Nasuspectaki ye pe te, nasuspecte mpe moto te ti sikoyo, Nzambe mo ayebi. Akei presse presse. Après naye kotala telefone wana, naye okota na TikTok, naye omona message TikTok akomeli ngai: "Omise bannir." Akomai momo wana. Donc lokola nga mo na milongoli na TikTok, lokola ezalaki na motu moko adéconnecte yango. Mais ti sikoyo nasuspecte motu te. Ouais, ezalaki bongo. C'était dû à quoi? Eza compte na yo kosi bani yo mo milongoli ou opubliaki, bapubliaki, disons, bafoto ya mabe nde esali ke babannir yo na TikTok? Nayebi te. Na moment nando sukola, soki asala nini na nsima na ngai, nayebi te. Merci beaucoup. On avance, toza na Jemima. Topesa mpe maloba kote oyo ndeko oyo ozalaka na Jemima à tout moment. Et puis yo, je suis sûr que yo moko oti oyebisa yango, oza informaticien, omaîtrise bien makambo ya bainternet et tout et tout. Et sur ce, est-ce que na niveau oyo bablokaki to babannir compte ya Jemima, ezalaki mpo bakotia bafoto ya mabe ou babloquer kaka simplement lokola comme si balongoli na TikTok? Oui, na place ko nazo intervenir sikoyo, yango wana problème eza boye. Ti wana totangi koma motu te, na sens ke suspect numéro 1 elo ezosalaki Eme Ibrahim, parce que il était la dernière personne à toucher le téléphone. Et après avoir touché le téléphone, le propriétaire, ntango asimbi téléphone na ye, ayomona changement mbala moko ya eloko na mpe natikisaki na ngai na ye, nakuti oyo osimbi yango. Après na eloko natie na kati emonana te. Selon histoire relatée, motu nyonso ntina ndenge ya libanda nde azocomprendre, azosignifie te il faut ezala ye mutu asali boye. Parce que selon analyse na normalement eza baprobabilité ke nini, ntango tokende okangisa charlatan wana oyo asalema bavideo wana, alobaki ba n'importe quoi, esalaki vraiment bien te. Ça avait pour Jemima as'intéressaki nango te, mais pour la famille bamonaki eza lokola eza sabotage, kosalir bato, kokóma ntina niveau ya bongo eza bien te, etouchait vraiment famille. Des familles, on avait vu les vidéos la nuit vers 20h, 21h comme ça. Des familles vraiment baba ete tokotikalaka mo boye te, neti ebandi na motu moko, eyokóma mibale, misato, ekóma ainsi de suite. Pour la personne en question, anolo bapesi susu: "Je suis prophète." Mwa badetail mo banopesa wana. Et puis à partir ya wana mpe bato bakomi kocontacte, atie mpe na numéro na ye na position so boza na tembe, bobenga ngai. Donc esalaki vraiment bien te. Nde elobi nango tobengaki lokola baclient, tokendeki kokangisa, tokende kozwa eti kota mosika kuna. Tant tozwi ye, tokomi mpe na la police, totiki ye na la police. Biso tout tozalaki monté pour l'événement qui s'était passé na moto mpe bakangisaki ye. Ti mpe famille na ye baye, tozosolola pour pouvoir tozwa terrain d'attente, bana luka terrain d'attente. Normalement tondoluka te avant akóma tiko moto mpe tobimisa na biso ye. Biso tobimisa na biso ye, monde asilani kaka na leta, tosuki na biso wana. Parce que ntango asali video ezalaki publié, adémenti, alobi vérité. Pourquoi osalaki bongo na leta? O te, ngai nasalaki bongo mpo naluka baclient en fait. Aluka bafille na baclient baya vers na ye na église na ye, mpo aza selon bavideo ndenge apostaka na biloko tia, aza lokola soki prophète quoi, lokola nganga po ete prophète te, po prophète nda place akosala bikilaki ekozala ya temple normal, ya temple. Aza so musulman oyo bameka mpe kokotisa mwa bilo mosusu na sasa bon. Donc epesa ye vraiment bien te. En plus motu so amoni kana nini na basignification na apesa, motu mosusu ayebi te, akoki croire yango, mais eza déjà kosali personnalité ya motu oyo déjà na lete déjà eza punissable, okosala yango bata ebele na cachot. Neti nde mpe kaka aza motema monene, asololaki na mama, bakitisi motema, adémenti. Ntango asala video, adémenti te. Neti adémenti, problème eza te. Neti ando aluka nini, ye kaka na Nzambe na ye, abima na ye, bakende bango basila na leta. Moto wana miso azali déjà libanda, abimaki. So, comment neti l'événement ebandi oleka le même jour, on était à la police. Kolongwa, tolongwa wana, Ibrahim ayaki na à guise de bonne foi, je le remercie, ayaki kocompatir na biso par rapport kosala événement wana, koya kokangisa mutu, koya kokota na secteur ya bato, eza déjà bakosimba mpe no bakati no mpe loboko. Azalaki parmi bato oyo bayaki mpona tosala arrangement wana. Après ntango arrangement esili, tokomi na la police, tosali mwa video na biso pembeni, mais. La police tofilmaki moto ntina wana butu ti contre jimi ezalaki bani vidéo koyo démenti eleki elobi nango. Si même vous voyez, c'était publié sur le compte Neymar, c'était pas publié sur le compte Jima Konzo ni rien, c'était pas là-bas. Ntango tokangisi moto wana, on chutait déjà vers 18 heures comme ça te. Oyo déjà pourquoi bokende nyonso ata soki odémenti ekomi makambo ya lobi. J'avais pris le procès verbal na ngambi, nakende kosala baimpression nango. Lorsque je suis rentré, nakuti déjà la famille bakende déjà na ndako, bati la police babi te bino bozonga, biso tovanda. Bapesi biso telefone ya motu wana po to tokende okanga. Tozwaki telefone ya motu wana, tosimbaki yango. So tongai te so tovérifie te telefone wana, tovérifie sikoyo tovandi ndako presque ndako mobimba na nsima. Donc sino bandi osite toleki be presque ndako mobimba na nsima, tobandi kolandela soki de fait mpo totali ekozala pamba te, ekozala motu moko intoxiqué ye, mpo motu nyonso azanga benemi te. Motu moko intoxiqué ye to ayebisi ye, afuti ye mbongo asala bongo. Tema ye alobaki boye te mpo batorture ye mpe te, comme l'état asala ye mosala na ye. Donc moyen avoué comme ntango ye mo de areconnaître déjà mabe na ye, esili, bacharge nyonso ezongi na motu na ye. Donc yango tobanda vérifier par rapport à conversation soki ezalaki na motu oyo intoxiqué to apesaki mbongo asala eloko ya bongo, mpona kose méfier déjà na bato mosusu. Mais nani aza na nsima na ye nde on était concentré ya kolandela baappel na ye, bamessage vocal na ye et les messages écrits. J'ai été devant avec maman na Ibrahim na Gloria. Jema a se déplacer, ake kosukola na nsima. Ntango ake kosukola, atiki telefone likolo ya mesa. Ibrahim azwi telefone, apesi mwana biso moke na Gloria, ayebisi te fungola code. Jema esinga ofungolanga code, tandis que Jema ya pas demandé. Donc Jema ye moko aza na secret te. Code na ye, tout le monde de la famille ayebi yango, ou tout le monde à la maison ayebi ke code ya Jema ezalaka boye, ezalaka boye. Code na ye ya téléphone, mwana suka ayebi yango parce que aza déjà âge avancé, parce que azoprésente nde azosala te na fin année oyo. Des fois un mois atindaka ye ke tielanga, flashelinga crédit, tosala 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 mingi mingi. Ayebi ko mpona un mois so basala bavideo, asimbeli téléphone, ekoti clé, beta code boye de place, amona akanga code. Ntango afungoli téléphone, apesi, afungoli code, apesi téléphone. Biso nyonso tosala iPhone kobanda na X ntina dernier iPhone, soki kaka bafungoli déjà code ya téléphone, oza na accès na nyonso, à part WhatsApp nde eza na Face ID wana, reconnaissance faciale. Soki reconnaissance faciale ezwi te, oza na obligation ya bandeli sous code ya oretape. À part ça, na nyonso oza na accès. iPhone eza lokola Android te, otélécharge application moko boye, obanda kotiatisa banini, baverrouillage moko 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 parenté te. Photo déjà eza ouvert sur TikTok, eza ouvert nyonso. Bafoto ya mabe, bavideo ya mabe, neti bavideo ya mabe kozala yango batelefone. Vous savez, des vidéos qui viennent na bagroupe oyo bakotisaka biso, tu sais, okota na groupe, basenga biso accès, totali kaka bo j'ai été ajouté, j'ai été ajouté. Neti bavideo bagroupe batindaka wana, bavideo neti bagroupe na olonga détail wana. Ntango azwi telefone, asilisi, normal ezalaki asala mwa keke besoin. Donc depuis ayaki depuis ntongo, aza moto okai mwa molunge, ake kosukola bo azonga na ye, eza normal. So, wana déjà garçon bokangisaki, bolibéré? Te, wana tolibéraki après 3 jours. Wana alali, heure eleki, la police babi nyonso oyo etikali, mpo ezalaki le même jour tokangisaki ye, ekomi da 18 heures. Nyonso oyo etikali procédure lobi, soki bomemi parquet lobi, soki bozala mposa adémentir lobi, nyonso bozala yango mposa lobi. Heure eleki, heure fo tokata, tolala, heure basambisa motu te, basi basambisi mpe deyele, atieni charge nyonso na motu na ye. Voilà, nazongela na suki na tosuka na wana. Jema, après kokangisa garçon yango, adédommageaki yo? Te, dédommage yanga te. Nini motivaki yo ke olimbisa esi facilement mpo balibere? Bon, motema nanga kaka ye. Motema na yo kaka, seke mpe kokangisa ye, okangisaki na motema na yo te, ezaka mpo bato balobaki? Nga te nakangisaki ye, bafani na nga nde bakangisaki ye waye na famille nde bayokaki yango, babi naza tellement mwa moke, obebisa réputation ya boye pwani. Nde bato balobaki mima yoka biso, bafani na yo, bandeko na yo, kangisa ye nano mpo bato mosusu babanga, batika kobebisa réputation na bongo na réseaux sociaux, mpo alobaki na bima na mai naye kobebisa bafoyer ya bato, natambola na nyoka, nga kunda boye na ngai, ouais, voilà. Si aujourd'hui bato babenga sirani, mo personnellement esalaka ndenge nini? Bon, esalaka eloko te, esalaka eloko te. Nayoka kaka mpasi nde baqualifie yanga sirène, mais nakipa nango trop te, na mesani nanga déjà. Si babengo sikoyo mwasi kitoko, yo moko esalaka ndenge? Normal. Normal. Ouais. Kitoko eza yo moko to eza ya famille? Obabi grâce na yo nde bandeko bango balabala. Donc yo moto ovendre famille, ntango bamoni yo, bamona bandeko nde ozopublier bango. Grâce nanga comment? Kasi yo nde ozalaki otie photo na otia ndeko na yo bote, bamoni epano, bamoni mpe bandeko na yo. Ah oui, eza grâce ya Nzambe, grâce mpe ya papa botanga aza kitoko, mama botanga mpe aza kitoko. Merci beaucoup. Voilà, tozongela plutôt place bando oloba après jemaki ake azongi, ake kosokola plutôt scène soki etia koleka wana mpo boconstate ke mpo yopesa so badétail. Bien, jema namoni ye azoloba ne moke, aloba mpena mingi te. Tant jema azongi, akoti telefone na ye, baapplication ezolakisa. Donc tant déjà application emonana, c'est bafungoli telefone, atuni mama na afungoli telefone na ngai. Gloire arépondre ye te, otindaki Ibrahim nalongoli clé, azwa so bafoto so bavideo bosalaki na ye wana. Wana basala bavideo na Ibrahim? Basala bavideo na Ibrahim ntango bakangisa ye moto wana, basala bavideo na Ibrahim. Na bavideo yango, natongela jema, na bavideo message nini bwanda kovéhiculer na kati ya video wana osala na Ibrahim? Bon, message ezalaki te, ezalaki kaka bavideo genre ya challenge. Ouais, bavideo moko ya bongo. Ok, voilà, tozongi plutôt. Azali na mposa azwa video wana na bafoto akangaki, atransfert epai na ye. D'après ndenge ayesa ye mwana, nde mwana mpe areproduire. Moi jema azwi telefone na ye, asimbi, avérifie eloo te, akoti mpe ne eloo te. Mama Ibrahim te, nazozonga, il faut nakende. Ah, okende nini? Na sisi osiko na tosiko deya ku mai osidi obaki okide ya chaleur o te, nakomi pressé, nazonga. Donc ntango jema azongi nde Ibrahim akeso akomi kaka pressé, akende, azonga. Akomi pressé, eza normal kozwa mpe appel, mais scène s'est passé après wana, après kozongisa téléphone. Congolaise. En fait, namona moto alekaka te mpona. Mpo baki otika ye, akusani mpe aki kotika ye mpe. Na ndambo ya talent Nzambe apesa nga. Naza sûr nango, namona na moto alekaka. Kosena eleka na namoniki ya bavideo ya mai nasala wana, yango nde esalaka nazala. Ntango azongi, asimbi telefone, akoti siko na TikTok. Mpo yango nde style na ngai. Video na akoti siko na TikTok. Bato mosusu bamona ngo na leli, bamona ngo azoba. Congolais aza na retard, makambo ebele. TikTok se futaka te na ndenge oyo baloba à partir ya banque, se futa na ndenge ya banque, eza bacontrat, bacope eyaka, bapub ya minene, donc naperdre kwa entreprise mobimba. Na ye mbangu natelemi boye, totala wana ya TikTok. Donc eza na place moko to arrêter yango, eloko déconnexion, suspension. Après esili wana, TikTok abimisi message oyo capture nango ezali oyo effet oyo esali ke bato oyo bazose soucier nango, bato bazose soucier na likambo wana. Ntango bazotinda so capture wana, info nazotindela bango, soki bamoni kaka boye, mais yo mo moto se bannir. TikTok azokomanda na français clair, alobi après si wana esili te. Jemima azwaki capture wana nde abandi kotindela bato. C'est moi qui avais capture. Ozwi capture wana? Oui. Joel, yo oza frère ya Jemima? Ngai naza frère na ye, et puis ngai na géraka biloko nyonso, ngai na géraka biloko nyonso. Donc esali makambo informatique, makambo ngai na géraka yango. Donc à chaque problème, ngai mtu nalandela nyonso. Donc tout sa vie privée, c'est moi qui gère na sens ya bongo. Sikoyo une fois ntango nakomi, tobandi omona sikoyo, tosilisi kotala na ye tite, batiki message, babi boye: contestation, si vous trouvez des à propos oyo omoni bien te ke TikTok abanni yo sur le champ, okoki contester. Toconteste. Après avoir koconteste, TikTok atindi lisusu message. Dans la message wana elingi eloba boye na lingala: ose fait bannir yo moko vu baviolation oyo outi kocommettre, baviolation oyo outi kocommettre par règle communautaire na compte na yo. Donc a violé moi quelques lois ya TikTok. A violé quelques lois ya TikTok. Kosignale mutu, basignala déjà, basignalement esalama nango, basignalement esalama. Apesa avertissement te, mbala moko babloqué. Eza boye, basignalement esalamaka. Une fois basignalement na TikTok, c'est comme ça. Ata oza na babone mokie na niveau oyo jema azalaki na babone ebele bongo, normalement nde eza bongo na chaque région wana en détail. Na chaque région banotifiaka. Ntango tofungolisa compte TikTok, totala numéro ya téléphone. Une fois totie numéro ya téléphone, badétecte région ozali. Au fur et à mesure baboyino bazomata, badétecte, baclasse bino sur Kinshasa to RDC. Toza na rang na biso, toza na première tiktokese Gema nde ezalaki. Gema azalaki quantième na RDC? Première. Première na ville de Kinshasa to na etandi ya République démocratique Congo? Azalaki première. Na RDC mpe? Na RDC mobimba, c'est elle qui était la première. Ok, c'est vrai ça, Gemma? Oui. Ah. Elle avait en 603,13 kilos, qui veut dire 603 013 personnes balandaka. Donc mpona éviter bavegi, 603 000 personnes mpo balandaka ye, 603 000 personnes. Donc c'était un kilo. Donc après les 600, ce cas a combien cas dans le 8, 7, 8, 9, maman comme na 1 méga, 1 méga, 1 méga, 1 million de personnes oyo balanda. Est-ce que ça comme na 1 million wana, nazongela na ye moko Gema, est-ce que TikTok nde omana osala mosala na yo, il y a aussi des efforts immenses oyo obimisa moto kino ezwa temps oyo dépensa ntango mosusu oyo ya yo ya poche na moto kino mpo okóma na niveau wana? Oui, bien sûr, nasala baeffort, eza facile te. Est ce que banda mpe kogagner déjà ti okomi na niveau wana? Ouais, na banda ogagner. Banda ogagner neti ni bapublicité? Bacontrat, bapublicité, bacope ebeleka. Ok, eza pasi, fala tocontinue. Oui, kosala bavideo wana eza dépense na façon nini? Il faut changer forme. Eza bastructure ebele. Je masala bavideo basorte ebele, bato nyonso balanda déjà banigérien. Tochange boke site pour ne pas otanga bakombo. Koke site mo basenga droit d'entrée, osengi droit d'entrée, ofuti droit d'entrée to bofuti droit d'entrée, bo bacombinaison ya bilamba na il faut bosomba yango. Na ezalaki sponsor na ye, asponsorisaki wana na kozonga boye na balola. Na azalaki sponsor na yo au début mpo banda osala bavideo ya bongo, na bandaki kosponsorize yo? Non, nazalaki na sponsor te, nase battre nga moko. Yo moko? Ouais. C'est vrai ça, azalaki na sponsor te, ye abimisa mbongo na ye moko mpona kokende na site moko quelconque. Oui, normalement elle a commencé de néant, de zéro abonné, ya kokóma ntina niveau wana na ses propres efforts ya ye moko na la famille, mpo mama azwa baréclamation ebele na barequête ebele mpona na Régie des eaux, consommation ya mai, consommation ya mai ebele. Bato ya Régie des eaux bakoma kodéclare mwana asisaka mai. Asalaka. Na video asalaka, asisaka mai, asisaka mai. Donc wana na compte ya mama. Et puis à chaque déplacement il faut bozwa boke site, bozwi forme oyo bongi bopesa message to ya vidéo wana. Vous avez vu une vidéo qu'on avait fait sur Mongala ya solo, Mongala ya solo, tous les rafias là, vous savez que ça s'achète, basalisa yango style. En plus il faut changer milieu po epesa perfection na message ezala transmis. Donc na chaque na forme wana nyonso il faut okoma scène. Alors s'il faut citer vidéo oyo Ogema sala oyo ekuta ye cher par rapport à bavidéo nyonso, ekuta à peu près combien? Et puis ezalaki vidéo ya ndenge nini? Kokuta en fait na par rapport ke bakilo ya dépense, kociter bavidéo eza ebele. Moko moko oyo ekuta bino vraiment mbongo ebele. Kokute bavidéo eza ebele, mpo bavidéo mosusu bomoni aza ye moto, aza na bato wana abengi bango te ya koedenga to mafigurant to bebebebe. Ya des vidéos tosala scène lokola film ya Nigeria, roi azalaki caché te, mais koloba plus caché te lokola salaire. Mais ntango obengi moto aide yo, bosala le mwa transport, eza teke moto wana mpe asengi yo funa te na sens ya mwa transport. Yo mona motema nao déjà ntango obengi moto aide yo na sens ya bongo. En plus, à part cela, toloba mpe matos. Il y a d'autres vidéos qui utilisent des drones. Il y a d'autres vidéos qui utilisent des drones. Non, vraiment toza na sponsor te ke afinance biso bamatériel wana nyonso, bamatos lelo. J'ai des conversations oyo kutu nasoli na bato, on loue les matos semaine prochaine mpona bamakambo na on loue des drones, on loue tout ça mpona juste kaka eza perfectionné, eza na image ya bien. Eza te ke tous les vidéos tosala na téléphone te. Toluwaka. Ya mo tolouer, tofilmer, tofilmer, tomonter na monte, tosali nini, toposter. Omonaka image ya bien, omonaka nini ya mosusu, tosali na telefone, na telefone te. Nyonso wana eza par rapport ke nini ya kochanger structure, ya kochanger structure. Eza te kaka ke boza basé na eloko moko, bochange forme, mpo au fur et à mesure bosala biloko, bokoma émerger. Donc kochange statut, ndenge osalela makambo. Voilà, merci beaucoup. Merci tozongi Gemma. Gemma, ntango yo constaté ke compte na yo babannir yango, nani azalaki moto ya liboso na bandeko no bozala na TikTok, pas les gens de ta famille, oyo asignalaki yo ke ekozala motu kingandi, ekozala motu boye? Nani amekaki kolamusa esprit na yo? Bon, motu te. Motu te. Mais sursi nayoki par rapport ya bavideo nayokaki na TikTok, une sœur, line na basœur na bino ya TikTok, Benita, nde ayebisaki yo, alobi eza kaka moto ozalaki na ye wana, ye moto asali babloquer compte na yo. Non, alobi bongo te. Alors comment bato ya TikTok est-ce que bakomofinga ye? Comprendre nga kaka, affaire comprendre nga kaka ndenge TikTok etambolaka, ouais. Alors comment bato sikoyo bakomofinga ye, mais bato misusu balobi ye adefandaki yo, bato bakofinga ye en retour, yo ozoréagir te, nde tostoppe bango, bokofinga ye boye te, alobaki ngai atika aloba. Est ce que pourquoi pas osala eloko wana? Bon, nandosala yango déjà, nasalaki yango. Osalaki yango? Ouais. Mais apparemment bato bamoni yango te. Nasalaki yango. Osalaki yango? Ouais. Est ce que yo ozalaka soda? Babi na TikTok mpe basoda bazalaka oyo soda motuki ngandi, yo ozalaka soda? Soda nene. Kasi babi neti Benita azala basoda na ye. Makambo wana mpenza nakipa te, makambo ya polémique, basoda na ye nakipa te. Nga koso video ya oswana, namoni video ya oswana na TikTok, naleka mbala moko ke natalaka video molai te. Oyo so baoswana, natala ngo molai, nalekisa minute, naleka ngo mbala moko, naleki mbala moko. Yo mpo ozalaka na basoda yo moko? Naza na basoda te. Oza basoda te. Ntango ovisaka, otala TikTok, otala nde mosala ezosalama, nani oyo appréciaka ba non, nasala effort nakóma lokola ye? Soki na appréciaka nani nakóma kwa ye, Diane Boli depuis Cameroun. Ouais. Bo bandeko na bacongolaise? Bacongolaise na TikTok, nakóma kwa ye? Omona ata mosu mo otala bi aleki ngai, fina foni befort nakóma lokola ye déjà, mpo mona moto aleki awa avant nakóma lo, nazongi nsima na bacongolaise. Namona na moto alekanga te, mpo na asire na nga na oyo Nzambe apesa ngai, na ndambo ya talent Nzambe apesa nga, naza sûr nango. Namona na moto alekanga te, mais so moninga osala eloko malamu, faut koféliciter. Ouais, na féliciter bato mosusu. So asala eloko esepesi ngai, so intéressé ngai, oui, na féliciter, oui, asali bien, mais koleka ngai non te. Pas de polémique, deux ou trois oyo déjà te, eloko nyonso epeya nango bino, sœur nango asa eloko ya bien, so kociter mpe nkombo na ye. Te, te? Te. Ata moko te? Voilà, tu continues. Jemima alobi oyo eza motema na ye. Jemima, alors aventure yango ya TikTok ti lelo mpe okóma na makambo okomi nango, edebitaki ndenge nini? Obandaki yango ndenge nini? Bon, nabandaka na satanda te un jour nakoma star. Nabandaka badélire. Ntango namoni ke TikTok eza na avenir ya bien, non, mpo na ngai, selon ngai, objectif na ngai ya TikTok eza objectif moko ya bien oyo nazokana nasala. Donc namoni eza intéressant, nakolisi mosala na ngai. Namoni ke bavideo ya mai nasala wana, yango nde esalaka nazala. Ouais, nakontinuaka kosala, nakontinuaka kosala yango mpo yango nde style na ngai. Ouais, c'est ça. Kobanda yango, obandi TikTok yango mpe yo ya mpe okuta bato soki okocréer bascénario, okoma ocréer, nani ainspiraka yo? Inspiration wana euta epa nani, baidée wana? Bainspiration eyaka boye ka, euta epai te, dans le vide ka boye. So inspiration eye, nasali. Première fois ntango osilansa na TikTok yango, osali video ya liboso, video ya liboso nango ecartonné, esalaki bato badécouvrir yo, eza video nini? Balulilili bafoto, batie kutu bacommentaire, oh, naza kitoko. Ouais, wana nde esala na bima na TikTok. Ezalaki mpe video ya mai. Baluliluli bafoto, batie kutu bacommentaire, oh, naza kitoko, oh, bakomela mai na tonga, tala naleki kutu Rihanna. Wapi mbongo ya dot? Kaka kolobaloba ebele, kaka kotiakatiaka litoi. Mibali, miba. C'était comment na famille na yo ntango bamoni yo, bato bakomotala yo na famille, mama, bandeko, regard na bango ezalaki nini epai na yo? Babanda opekisa ngai, mama nde opekisa ngai nasalela TikTok, mais ntango amoni ngai moko esepesi ngai, eza passion na ngai, atiki na ye, voilà. Yo moko ozwaka TikTok lokola ni mosala elo moko olekisa aire? Ngai azwa yango mosala. Mosala. Ouais. Il y a aussi des bénéfices au bénéfice na TikTok? Ouais. Donc ndongo eza bo tokoloba TikTok ezwa ata 80 ya kokokisa babesoin na yo nyonso nde oza boye? Ouais, bien sûr, esalaka. Tout n'est pas bon à dire. Nakomomona komi koposte bafoto na bahéritier, namonaki na Ferre Gola. Ezalaki nini? Okendaki koassiste na clip ou ezalaki bokutani place moko boye quelconque? Ezalaki nini? Non, na Ferre Gola, il fallait nasala challenge ya nzembo nebimaki sika. Ouais, yango ba manager nabengai ngai nde tokutani, tosali challenge. Mwa cachet na pozwi? Obligé. Okoma mpe osigné bacontrat? Bien sûr. Bongo naleli pamba, bato mosusu bamona ngo naleli, bamona ngo azoba. Congolais aza na retard, makambo ebele. TikTok so efutaka te na ndenge oyo baloba efutaka na à partir ya banque. So efutaka na ndenge ya bongo te, eza na bacontrat, bacope eyaka, bapub ya minene. Donc na perdre quoi, entreprise mobimba. Ouais, nalela ye pamba te, na raisonne mpe baeffort na ngai. Na banda TikTok lelo te, na banda TikTok ntongo, ouais. Est-ce que il y a la possibilité ya korécupérer compte na wana oyo babannir? Bon, nayebi te. Selon nga moko, naza na kondima ezonga, mais nayebi trop te. Mais namoni yo déjà oselancer na compte mosusu ya sika. Ouais, na compte yango mpe ezokende bien. Ouais, Neymar Kokonzoni, ça va, etambola nango. Bafani na yo barejoindre kuna? Ouais, bafani na nga barejoindre nga kuna. Esali yo ndenge nini lelo oyokaki ma olelaki, mais sourire ekoma ozonga par rapport ya chaîne oyo ya sika ozwi, Neymar Kokonzoni? Bon, esali nga nalelaki, mais namoni ke naza capable. Ngai nde na TikTok nde esalaki nakóma na baj'aime ebele. Ngai nde nasali nakóma na baj'aime ebele na baeffort na ngai, na bainspiration na ngai. Namoni ke eza naza capable kosala yango lisusu. Namoni ke c'est inutile nalelalela, eleki nango, eleki, na ozongela kaka. Au-delà ya nyonso wana, bato tu oyo basalaki oyo bakabali wana, oyo baoluka échec na yo devant la caméra, message na okoyebisa bango? Bango kaka na Nzambe na bango. Naya mingi oloba te mpo na bango. Nga afunda bango kapa Nzambe, mpo nazala na likambo ya motu te, naswana na motu te, nazala na rancune na motu te. Bato bayebi ngai na TikTok, bayebi ngai. Oyo okende sango na nga mabe, ye kaka na Nzambe na ye. Nga na mingi oloba te. Est-ce que toi-même tu as déjà constaté que oza mpe na place mosusu balingaka, toza mpe na bayini autour na yo, na bami bozala na bango na TikTok? Ouais, namonaka. Bakomelako bamessage mpe ya kofinga? Bon, nga moko, selon nga, namona, na remarquaka kaka moto alingi nga te, oyo alingi ngai na mutu no. So oremarquer moto alingi yo, tosalaka nini? Na s'éloigner na malembe, olie koma ya baéchange de parole, kofingana, na s'éloigner. Voilà, tokomi ochuter, tokomi okóma mwana suka. Ce qui était important ezalaki message eleki, bato bacomprendre e na niveau oyo okomi. Est ce que bato bazalaki no kuna, basponsor na yo, bato bando soutenir yo, balandi yo mpe na Neymar, ou quelques-uns batikali, obenga bango balanda le plus vite que possible? Ouais, quelques-uns batikali, ouais. Benga bango balanda. Bafani na nga, baoyo balinga nga, nafungoli compte na nga sika, Neymar Kokonzoni. Mosusu ya sika nafungoli ezali Jemima Kokonzoni, mais naosala yango trop te. Mikolo oyo naza nde active mingimingi na Neymar Kokonzoni. Bolandanga kuna, bato balingaka nga. Merci, merci. Jemima, oza natif ya commune? Commune Kalamu, Yolo Sud. Yolo? Yolo Sud. Après Kalamu, outa na commune, obotami na commune nini? Nabotami na Lemba, ouais, avenue Botango. Ok, bana Lemba, boyoki, bosabonner na chaîne ya Jemima wana, commune na bino. Tokomochuter na biso na suka. Qu'est ce que tu diras na oyo nyonso euti koleka? Message na yo koloba na nyonso euti koleka ye lelo, jema komi na chaîne mosusu, et puis je suis pas sûr ke baignorant mpe batika to mosusu bakolanda mpe na chaîne ya sika. Oh. Na compte ya sika plutôt, na chaîne ya sika, na compte ya sika. Na compte ya sika, baoya na bango mpo jalousie. Biso Bacongolais, elomo tobosana, tomilingaka te na elomo ezangi mosusu na makolo. Eza moto mosusu afinga yo te, soki okutani bopesana mpe mbote mpe normal, nyonso normal, mais ayinao kaka pamba boye. Soki tozalaki na sens ya bolingo lokola bandeko na biso Banigérien, omwa ndeko na ye asali nzembo, bango tout bando so bavideo si banzembo wana po epesa perfection, nzembo wana ebetama. Donc na sens ke afula culture na bango na oyo jema asalaka na oyo otunaki na abanani liboso lokola délire. Ntango omonaka te nalongwa na stage ya délire, nakomisa vraiment ke boulot, mosala vraiment. Ale nde sikoyo créer tout un staff oyo ezalaki bamanager bazali, bainformaticien bazali, bametteur en scène bazali, donc tout un staff. Donc ekoma sikoyo à travailler avec toute une équipe. Yo omonaka video esalami moko, mais avec toute une équipe. Ntango amoniki te esenga boye boye boye, ekomi sikoyo na makambo mosusu oke ya okende na ndenge ya bien. Est-ce que staff yango, jema afutaka mpe staff yango bien? Oui. Yo koloba te tange ndeko nifuna yamba bamambre mosusu ya staff. Mais nga mpe naza na staff. Na staff. C'est moi l'informaticien. Kasi yo oza na staff yango, nalobi te nakoyamba yasu ndeko te, nayamba bamambre mosusu ya staff abeta lisolo. Est ce que jema asolisaka biso bien? Bamambre mosusu ya staff so oyamba bango, eza problème te. Na sasa bon, soki ozali na amour wana, mais ezali jamais omona Américain moko to Français moko basignalaka bavideo ne to compte na, eza impossible. Na to mpe tomona te yango, tomonaki batindaka ba 82 méga, mais ata na giga no ekóma te. TikTok ye moko tuna akóma kuna te, compte ya TikTok ye moko takóma kuna te, mais batinda baméga africain. Donc tomipesa, tomilinga biso moko, eza bien. Toboma na biso na biso. Toboma biso na biso na eloko ezengi mutu na makolo. Donc eza bien makasi ndeko na biso nani, Make Kalabasi, Make ya Kalabasi anda koyemba awa, abanda ase lançant na musique depuis ba 1980 boye. Ayoki aux États-Unis, ça fait genre 35 ans abanda bamusike ndenge kuna, asala déjà, aza déjà na deux albums na maxi single mosusu, atobimisa nzembo mosusu mpe Yesu nini. Wana osali publicité. Yesu yo nde papa te, na sens ke nini, eza publicité te, na sens ke nini, eza kovivre avec culture na biso, mpo na ndenge na bango kuna, bato à partir ya États-Unis kuna aya bandeko te, bandeko na biso nde ya Bacongolais, bandeko na biso nde Bacongolais. Siko tant biso totala po chaîne na ye Make Kalabasi officiel, ta biso moko tozopesa elo na biso moko mpifo makasi, eza bien makasi na sens ke so elo nalobi bato mosusu babotela biso culture wana eza te. Neti Baniger basala, Baaméricain basala, so bamoni ke Niger mo apesi to azoya makasi boye, bazwi yo bachanson nationalité, donc bayibi bino elongo ya culture na bino, na culture na bino. Siko biso mo déjà tomilinganaka po te tovaloriser culture na biso. Tozalaka premier na Afrique na ndombolo, lelo tokoma so 40e, Baniger bakoma oleka biso. Merci beaucoup. Jema, ozalaki la première na TikTok, lelo oza lisusu te. Est ce que oza na souci mpona yango? Bon, souci mpenza te. Soki souci na raison, na souci eza mpona baeffort nasala. Tant que nayebi ke naza capable ya kobandela lisusu, ya kokóma lisusu ndenge nazalaki, souci mpenza eza te. Voilà, Neymar, toyoki mpe ja bafaux compte ekomi mwa mingi. Vrai compte no bato bakodécouvrir yo mpo ozongela so na top wana ezalaki nango likolo? Ouais, vrai compte nanga bato bakodécouvrir nga eza Neymar Kokonzoni, Jemima Kokonzoni reine, Jemima Kokonzoni reine. Na bandi yango na G, na J te, mpo ya liboso na ndoko mango na J, mpo eza deux sortes. Non, na ndoko mango na J. Sikoyo na komia ya G, ebandi na G, Jemima Kokonzoni reine na Neymar Kokonzoni, bavrai compte na yango wana. Ok, moi toyeba éclaircissement, parce que namoni bacompte ya Jemi ekomi tellement ebele. Nga mona beta Jema, namoni abimisi ngai si ba 8 compte mobimba. Vrai compte ya Jema, Mark ni Boutier, Jema alobi yo mpe opesa so message. Depuis makambo eleki, bato ebele basali bafaux compte mpo bazwa baabonné. Mpo bafan na ye baose référer su te na vrai compte, akona kosignaler yango en partant de Facebook, compte, page officielle eza Jemima Kokonzo, Jemima espace Kokonzoni Reine. Wana tous les coordonnées, mamutu elekaka kuna na wana na Facebook. Na TikTok toza na Neymar Kokonzoni, oyo eza sikoyo na actualité. Na deuxième compte, Jemima Kokonzoni Reine, G avec G ya grand, ya monene. Si Instagram, Jemima Kokonzoni. Ok. Voilà, je suis sûr que message est véhiculé, message est commun vraiment. Bino batu bolingaka Jemima, boyoki place boretrouver na bainformation nyonso. Est-ce que tu diras à tes fans baolanda yo, parce que tokomi na biso na suka, c'est po bwaka mabanga dédicacé mpe kamba moko? Bafan na nga, nalinga bino mingi. Merci mpona basoutien na bino, merci vraiment. Nzambe na nga ozongisela bino ebele. Odédicacé te? Bon, napesi merci na Victoria Cosmétique, merci na mama bébé, mama Fifi, Rachel Kokonzoni, Judas Kokonzoni, je vous aime beaucoup. Bwaki pasteur na tosambelaka te? Nasambelaka. Napesi merci na pasteur Chimène, pasteur na ngai, pasteur atia nga loboko. Na église nini? Voilà, donc tochite vraiment. Un grand merci na bato tout bokolandanga partout dans le monde. Tozwa mpe ndeko, yoza manager, makambo te epa na yo, mot de la fin na yo, message mpona bato oyo tu bakosoutenir mosala bosala malamu na kota mpanza ya Jemima. Oui, merci beaucoup. Nano namonaki assistance makasi, mpo na telefone na ngai napema esu te. Bapele eleki na badoléance eleki oyo gouvernement komaki bato baose soucier e mingi, 80 eza bato baza à l'étranger. Merci vraiment makasi mpona souci wana nano, merci makasi. Mais soki ebongi bocontacte biso, nakopesa nanga numéro te: 083 047 88 34. Po tozoyemba 083 047 88 34. Tozosepela mingi na aide bozo apporter et puis bozosuka wana te. Eza bato bazoluka mpe kaka mpona nini boye, mpona nini boye, tosoutenir ye mpo ezala bien. Na ba remerciement yanga, na osengaka remerciement Luna la chaîne depuis Belgique, de Queen depuis Irlande, na mama Beki Kakonde depuis France, na Arsène Masila, manager, big manager, manager na biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup na bato tout bokolandanga partout dans le monde. Azer Sifo ngonga ebelemi kaka nde ya mesana kosala bino mosala kitoko. Wapi nazwi baoyo ya ngai, maître Dikens Lu Tadila, Nzambe ya moro te, bamboto kote ozali depuis Londres, et pourquoi pas à mes deux petits, Israël Mamba, aussi à Eleazar Mamba, Niclette Mbulu, famille Mbulu mobimba, bambote kote ozali, Gradi Toto na nsima ya caméra, bato tu bolingaka Azer Sifo, mama Kalunga, moto apusa ngai, mama Kalunga, bato tu bolingaka Azer Sifo, famille Maluma, bambote bino nyonso partout bozali dans le monde. Sandra Kitoko, Ana Muyandi, tokomi na suka, tokutana la prochaine. Merci, bye, ciao.